Mbote na biso bandeko balandi émission concept gospel tikanzambe apambola bino nyonso baye bolingaka émission concept gospel. Que Dieu vous bénisse. Concept gospel ya solo ezali émission eye oyo baye bate ya kanzambe balinga Yesu lokwa mokonzi pe mobekisi bate ya kanzambe na maloba bate ya kaye na loyembo bate ya kaye na kokoma na masano na bapoème wana berger Ferrand ebaka koloba yango malamu mingi penza epesa meli bango na tango oyo pona koyeba na kote ya nzambe wana kolobela nzambe wana na émission concept gospel. Merci maman ni tobi ki gospel na les mots anglais na le potin koloba évangile. Donc émission concept gospel et on va qui tout la gospel donc c'est évangile. Obi ki ote ya kanzambe parce que maintenant mo ya talonaye muso obi ki na te ya kanzambe na makaboli mo nzambe à travers loyembo to bengi ba chante ba musicien ba artiste. Muso pa bi ki na te ya kanzambe à travers maloba to bengi homme de Dieu, pasteur, évangéliste, apôtre, tous les 5 ministères. Muso bi ki non ngana ba kanzambe à travers kokoma et to bengi ba écrivain de okoma ba livre de à travers kokoma ko exprimer la parole de Dieu. Tout monsieur qui n'a te kanzambe à travers masano to ba théâtre. Donc tu peux occasion à moto tout concept de du bouquet gospel évangile. De eux tout et puis côté ya kanzambe peu importe façon de côté ya nzambe. Ils en a koyemba na ba scène, ils ont n'importe quelle façon de véhiculer la parole de Dieu. Émission concept gospel, c'est-à-dire pour la bino, boui ba ko la sa talent caché nzamba ta kacha na bino. Voilà maman ni donné. Il y a solo les lots aux allés bénis to yambi servant de Dieu. Autos na plateau na biso émission concept gospel na kombo ya sœur Chancelvi Ibata. Oyo azali na biso awa na kati ngoma matumba Pointe Noire. Lelo azali na émission concept gospel na MCR TV. Que Dieu vous bénisse. Bino moto bolinga kabiso bobenga kabiso bokomela kabiso nzambe apambola bino. Lelo caméra na biso esimbami na M Pro na biso. En tout cas, ezali li pamboli nzambe apambola monsieur Altesse Kodi, que Dieu le bénisse. To bosanité mokuku nyungo ezali Gisle Sunda pe fort kubi nzambe apambola bino nyonso. Mama Chancelvi mbote na yo. Mbote mama. Ya solo lelo oyi na émission concept gospel kasi na yebi ke concept gospel to bandaka yango bongo te to bandaka yango na mwalo yembo pona kokumisa nzambe wana sali biso ngulu to kutana lelo po to yeba na kosolola oyeba na kote ya nzambe na nzela la loyembo yo bikisa malade obana nyakokani na yo yo leki nguya yo mobikisa babele mabengi jamba loboko na yo mokusete olobi nini babe natangi na bible wasi akotanga makila asimbaki elamba na Yesu aswaki lobiko mama Yawe baba olobi nini nakima wapi nabatama wapi Shilo nakomi lokola Jonas na libumu ya mbisi destination ekomi ekomi biteni misuni ya bakongole ekomi bipai na bipai olobi oh molinga bikati na nkolo soki omoni pasi embelemi na porte na yo kamata trompete nobetela nkolo yango nde libondeli ya koyoka yo Papa na zelipe mingi yo, papa na lukina lo sambo Yesu ya lobi na ngai nije. Zamba pasteur Bob Kalonji. Papa bane yo sambo Zamba pasteur Fumba. Nikia na ngai papa. Zamba Desire Lolo na mama Linda. Mosunga konga. Zamba papa Tida na mama Kika. Yo sambo yo, ima yo sambo yo. Papa tala basrebele papa bayengo luka yo papa bayengo talanga yo papa basusu basangi kobota papa basusu basana malade papa basusu
eza likambo ya Marie oyo peut-être kotika biso alors ezalaki vraiment mpasi na motema na azali quand même moko ya bapese na kati na biso voilà pourquoi bible tolela tozokoba toujours ya solo bible elobi tolela na bao bazali kolela tosepela na bao bazali kosepela lolenge ti lelo biso MCR TV tokolembanaka te na kolela Eloge Patrick nzambe akumisama kasi nayebi ke oza moyembi okoki kolela Marie Misamu kana maloba te mpo nayebi oyoki nayoki deja obengi ye ya Marie et c'est que eza na trace moko etikala pour moni biso tokobosana ka jamais tu me toques je te toque 10 millions c'est quoi c'est la galère tokotikala ka kobosana kimana mpaka te. En tout cas maman au moins na place on a vraiment na raison ya Maria yemba nzembo moko na kombo ya reconnaissance donc azaki vraiment reconnaissant liboso na nzambe et nalina achamo eloko wana amen ya reconnaissance amen. kosikanga te mpo naza na biblia na loboko esika nyonso nakokende kombo ya nzambe na monoko na ngai yo basali ya nzambe oyo baza koteya biso ntango nyonso oyebi te nini oyo nzambe salela bango mpo basalelaka ye. nazelaka kaka ya eklesia oyebi te nini oyo nzambe asalelanga mpo nasalelaka ye ngai yo nazali reconnaissante ye makambo osalelanga ya minene nzambe oyo nauti na libulu yo masumu abimisi ngai yo esika nazalaki ya liwa abimisi ngai yo kolo na ngai vivre comme un guinéen c'est bon vraiment en tout cas vraiment au moni et salina passé donc tala kaka ekanisi si ebele quoi ebele parce que nazaki aza moyembi biso tozali baye tosalaka ba émission ya bayembi et puis basali na nzambe ba oyo nyonso etali liloba na nzambe c'est vrai ça fait mal mais ezali volonté na nzambe toloba nini nzambe nde apesaka ye moko pe azwaka donc oyembi yango solo esali posa kolela ndenge ti lelo tokotikalaka kobosana kolela kimana mpaka te nzambe akumisama kasi se sœur na biso Chancelvi Ibata okina koyebisa biso lobi ke osali album moko ezali na 4 titres est-ce que tokokina koyeba batitre yango ezali nini? 4 titres liboso ezali elombe ya bitumba na ngai ya mibale ezali libanga na talo pe ya misato ezali le consolateur pe ya mine ezali éternel mon berger. Na kati ya elombe ya bitumba na ngai ebandaki ndenge nini po yo ojwa inspiration wana ya elombe ya bitumba na ngai nini oyo yo ovivre pona bitumba na yo yambo tokota nani na réalisation ya clip nango mais nalingi nayeba inspiration wana eutaki na nini est-ce que okutanaki na ba problème po oya koyemba lelo elombe ya bitumba na yo ou soit ezali likambo monaki na moto nde esalaki ke ozala inspiré? En tout cas, elombe ya bitumba na ngai eza nzembo oyo esalamaki na témoignage na nga moko nga bengaka nzambe aza elombe ya bitumba na nga mama ni oyebi ke nakozwa mwa moke témoignage mwa moke mpona likambo wana ezali ete na kati ya libota na biso côté maternel na ngai soki bato babandi kokufa bakufaka kaka mais eye kotombe ekoti na libumu na biso siko na libumu na biso ya liboso akei ya mibale ekei ekomi tour na nga yo oza ya misato nga naza ya misato ntango ekomi tour na ngai alors nzambe ayembala moko atie stop à ne pas toucher
oyo aza intouchable donc bakosimba ye te et voilà pourquoi ntango nazoyama ntango bato bakokanisaka non ye mpe lobi azoleka alors que nga naza intouchable nazoyaka nanga kolela mais nakokende te mpona kokenda ntango oyo nzambe ayebisi ngai amen alors voilà pourquoi nasalaki eloko ya elombe ya bitumba na ngai. Bon, si je comprends bien elombe ya bitumba na ndo lobi que na plan na tour na yo Nzambe ati stop omoni yo moto zolanda biso non peut-être ndenge ozana zolela oso yebiki biso chaque mois ya boye tokufaka eza na bande comme ça bayebiki na décembre bango bakendaka na octobre olio mato kita mosusu mars bo matabo kita déjà juin mité mais comment beta as ko comme tour ya nani yo ka secret ya moninga alobi ayiko lela bakanisi que aki balobaka ndenge na lopoto aki le prochain tour batala bonzoka ezalaki nde elomba bitumba sa alobi non ekoki mais kasi na kati ya clip ya elomba bitumba wana namona yo eza te ke oyokolela na matanga mais namona yo ozotambola na lipapa ya rouge ba babengaka musuni batayi babenga ngo pipipi sanson donc ce que tambola ça tak pi ya sanson maintenant on a ti puta couleur mususu ya elamba likolo mususu na biblia na maboko zo tambola mais bato bazo sekaka yo na nzela omoni te ke komi lokola ba idée mibale. Voilà maman vous avez raison omoni eloko wana na salaki wana eza pe témoignage na ngai eza pe vie ona utaki komene donc osangisaki yango nyonso avant que nakoma boye donc nani na comité nazana na amen mais quand même nasina moi déjà loboko na Nzambe parce que na uti komene vie moko vraiment maman difficile pona kotwa eloko kolia pasi donc comme il y a matanga moye ba filmer ngo ezalaki te poza ki likamba okana te robitika bazo ata oyo boye asale lango. Il a posé question à maman et Chancelvi koyeba ke bisi album ya 4 titres ce album ngo pesi kombo na za nini to ezaka na kombo ka elombe bitumba to ezana kombo nango spécial. Non album wana na uti ko bimisa ko titre nango ko bimisa elombe. Donc titre nango elombe ya bitumba mais ça pena nzimbo pe elombe ya bitumba surtout ba moi Chancelvi a comme na combien de temps na kati ya musala ya musique est-ce que vous allez nani bébé nani ba na fasna na beaucoup c'est bébé azali ko bimato maman Chancelvi abanaka kala na basade ngulu ka ko binana na kati ya 2015 2016 ko bimisa album na en tout cas na bandai kala pona oyemba abandai vraiment kala pona oyemba oyemba na ba chorale oyemba pe na groupe d'adoration donc na qui peut même moko ya bakambi na kati ya groupe d'adoration alors ti nzamba azokende opesanga ba inspiration fora miso azokende opesaka nazobombaka pese nazomona nazoyeba te lolenge nini ya kobandela yango donc voilà pourquoi na umeli. Ce que maman Chancelvi ubani yango ndenge nini est-ce qu'il y a qui butu moko lalo lambuki au début que na komi muyembi na kota chorale to ubanaki yango na bomwana avec le temps bana koyemba ti bana ko telema to ndenge nini to koyeba alors na bandaki yango te na bomwana mais na bomwana na ngai abando ki nosambela na église moko eza na Kwiko pasteur Dadje bando ki osambela kuna tano mona ba seba na oyemba ngana moluba ngapi fona zala neti bango et loko wana et ovanda ngana mutu mais moko pe takaka ba penser o bois kisi yango ozo kipe no mutu mais tant on a bandi ce qu'on ça et Nzambe nazoyemba no sentir que ba révélation ezoyaka moko no ba Nzambe mais nga na yebi na ngate bandi pesuka mais comment ozo pesa nga ba révélation non une fois combat qui yango na ngaki na kele pesa on a chanté moko oyeba na kati ya la compte noire na ngana pesa yango Nzamba yebisi nga ko kendo pesa ngo te kaka ngamo to na ponio kalo lengi na ponio do sale lango ngana zomona ba mbongo bisati sandi alors Nzamba pesa nga pe na ba possibilité on a sala ki eloko yango et voilà pourquoi na amen Nzamba pambola yo ya solo to lobisi pe maman Chancelvi bata moi mingi to bosana teke ate akanzambe na kati na loyembo ala kanti maluba po basa ina Nzambe pe bate ya walikambo
yango loka te ya kanzambe na kati na loyembo to yoka ye lisusu na kati ya album ya Elombe ya Bitumbaranga aponi oyo nzembo ya kokina koyemba pona tokumisa nzambe. Alors merci nzo yembe na nzambe na consolateur yenda consoler ke mitema oyo Enizo lela ya zoya kapona consoler. Amen. Yonde consolateur ya mitema ya basantu lobeli ya bana baina tata yozali consolateur ya mitema ya basantu lobeli ya bana baina tata beli molimo mosantu tondi sangaina molimo rayo molimo ya bwanya molimo na nzambe kambaka bomoyinanga na beli molimo mosantu tondi sangaina molimo rayo molimo ya bwanya molimo na nzambe kambaka bomoyinanga na beli molimo na nzambe tondisa ngai na molimo na yo soto motema molimo na nga ekumisa seyokolo na nga na beli molimo mosantu tondisa ngai na molimo na yo molimo ya bwanya molimo na nzambe kambaka bomoyinanga na beli molimo mosantu tondisa ngai na molimo na yo molimo ya bwanya molimo na nzambe kambaka bomoyinanga. Non seulement aux yeux mais na motima pe yali na elengo na motima quoi réconciliation consolateur na yo. Oui, aza consolateur par rapport à quoi ni na ngoza ba pesa yo ko benga nzambe consolateur parce que va comme belé hein musa benga le rabbi musa benga oméga ça dépend mais tant benga consolateur ça veut dire que les mots dans la vie na le mango za nini ils ko yimba à travers musique wana. Merci papa nangai za papa volao omoni eloko nde surtout basalaka na ntina bamasusu poko ozwa mpe témoignage ya moto osala mpe toza ba musicien ata likambo mpe ezoleka na mboka mpe okosala ngo mais consolateur nabenga nzambe consolateur puisque bible elobi ke akotika biso bana bitiki te akotindela biso oyo ezali consolateur omoni ntango yesu masiya asalaki mission na ye esilaki mpe ntango akomaki kojonga bisika autaki badisciple bakomaki komona c'est comme si ke baotikali bango bana bitike alors le seigneur a dit que bomitungisama te na botindela bino les consolateurs donc les consolateurs on a sa force ya badisciple aza force ya même ata ya batei omoni ke tozana makambo moko tokutanaka na yango ya mama na makambo ya nzambe okokutana na baku moko ocomprendre te mais surtout kaka les consolateurs aye alobi Malende Agnateli au frère mais quoi oui moni tango motsalo bolamu opese merci mais tango yo maman chancelvi au constater au moni ki nzamba za consolateur sko nini yango hein à part koyemba sko le banini yango ko adresser na nzamba na par rapport à ndingo zo mona ki za consolateur consolation pour nanga na mona rason nzambe na pamba. En tout cas, pour Nanga, nous sommes tous salaka na consulta kanzambe. En tout cas, lorsqu'on a sema ki panzambe molimo na akambanga atambisaka.
donc molimo na nzamba azalaka partout au moins parfois na otambola na kutana likambo moko bo penje ninge sana na silika mais molimo na nzambe ye tout simila ete mona oyebi surtout na moment oyo boye molimo sanga po na ozongela mwa likambo wana na bungisi bandeko na ngai na mbala moko oyo aye oyo parlandani esalaki ngai bien te donc motema na ngai même ti mokongo mosusu docteur ayebisi nga koki olala na matanga te lelo il faut lala na hôpital donc naki vraiment dépassé donc motema eyaki vraiment à l'aise donc bakomona batension docteur alobi kotia baconseil te parce que ye asi akei aodio na susi poza te mais yo tokolanda ye soki nzambe alingi alors likambo nalo alors naye komi mona nzambe ayebisinga mais oza komitungisama pourquoi poto oza na chanson moko osalaki kuna le consolateur mais le consolateur est là oui avant alors voilà pourquoi nazalaki wana najongi na sia makolo ya nzambe na yebi vraiment nzambe na bangi yo puisque le consolateur azabeli ce que maman chancelier mo to na concept gospel to ali pe na émission de concept gospel yo moto moni yo moto vivre au du conseil en tant que témoin ni na ko yipsa pe da boyo pe bazali ko leka baton wana ou bazali na kati nani ya baton yo passa mais ye comme na taton wana en tant que moto yo assez à vivre loboko na nzambe na o etali consolation. Merci maman Langa, merci papa Langa. Alors ezelo comment on a oyo bazolanda biso je pense que nzambe a ceux qui vraiment osent kutana na makambo ndenge wana na oyebiso eloko moko zonga na sia makolo nkolo zonga na sia makolo nkolo parce que nzambe alingi asala quelque chose na vie na yo omoni ke na tango nyonso to okoma même na ba niveau moko bolo bakeno nani boma na kaka na kende na ngai o mituni soki nzamba ngaza est-ce que nzamba o penja zo yokanga to zo yokanga te non na oloba moto mo ke nzamba o yokao azomona nyonso tout oyo ezoleka me nga nazoyebiso ke nzambe asala makambo na ntango na ye mpe na ntango oyo alingi moto oyo akoki oblige nzambe eza te donc soki ozokutana na makambo ya ndenge wana nga na oyebiso midzonga kaka na se ya makolo nkolo job alobi je sais que mon rédempteur est vivant il se lèvera le dernier. Ok, merci maman Chancelier. Vous avez une émission Concept Gospel, toujours dans ma moine na plateau. Déjà Ferrand. Et puis le sourire ezaka ya renforcer. Oye, le bili sous comme consolateur, on dirait azong sibso na kati ya mawa, on dirait et pourtant consolateur azana. Voilà, voilà, moni, alors mon motu, le bi que ajan nzembo yango avant témoignage. Ce que tu es bas, ce que tu as avant, hein? Parcours historique en termes de zakini to monique betu parcours il y a témoignage à Bileme Netumba sur makambo vivre ce que témoignage et ce que il y a un démono tout casque sur consolateur est-ce que vous allez payer parce que kaka ba vie non moko tout à travers vie à moto tout à travers révélation d'auto de ko composer nzembo wana en tout cas nzembo wana et yakaki nga pe nani premièrement na butu parce que Bible dit que Dieu parle tantôt d'une manière tantôt d'une autre alors ezali nzembo oyo yakaki nga na butu mais na bosa na kia on a la moki na bosa na zo ila sauter mais tant na oki na mosala na nzela mosala pe nzembo moko alors eye lisusu ngai zo yemba na zo yemba oui ezali yango alors ezaki font un message que nzambe apesaki nga pe nasali. Voilà, tous allez kokoba kaka na mama na biso Chancelier Ibata na bike to sitoyoka déjà elombe ya bitumbaranga toyoki le consolateur. Voilà nzamba kumisa mama sa na nzambe apambola iska ozwami na bike nzembo to bandaki nango balobi ezali ya album oyo ekoyaka donc source ezaya ko silate elobi nango papa José Nzita alobi nzambe aye soka sa poni moteza te que engagé le lobi alongoli ye ezali pona libera akopemisa yo mais akobwakisa yo te maman ni na yo kindenge merci vraiment na yo kile ko moka lobi l'Éternel est mon berger na kati ya 3 titwana ce que l'Éternel est mon berger hein tant il y a dit troisième chanson 4 ans plus tôt tant au c'est 4 ans mon berger na ce que par rapport à quoi l'Éternel est ton berger parce que moteur au baké c'est mon berger mais ça dépend ya eux ya vivre na bo monaï par rapport à quoi en
tout cas, merci pour le droit nanga na lingi yawe azamu bateli nangai pe na koki ko banga ta eloko moko te devant problème na koki ko trembler te parce que na putani na makambo ndenge na ndenge alors lelo ataso na putani na likambo mosusu ya grave na kobanga eloko moko te pona yeli kenzambe aza elongo nangai voilà pourquoi na ndenge na nyoso kutanaki na ndenge olobike pona kozwa mo eloko akolia pasi ezela na te balobaka ke bakretien nyonso soko otuni ye kaka o na nyokwa maki kozwa eloko akolia pasi eya façon na mino te ya koyeba koluka kobenda mitema ya bato ou bien eza réalité yo vivant maman nga eza réalité na vivre yango ya soloko oyebi kotémoigner yaka facile mais kovivre yango ya ngambo eza réalité na vivre yango nakoli sans papa nakoli sans mama donc papa na maman batiki na moke donc nakoli kaka nde na ngolo ya nzambe ti lelo nakoma na bayaya ozalaki na bango mpe na bayaya bazalaki na bango sauf ke nga nakende okola mosika bayaya batikali nga nake mosika donc moko ya famille adwinga après que Paul Sanga donc que kola musika na moni pe makambo na yo moni pe ba réalité na puta ni pe na makambo ndenge na ndenge mwana liki na ko bomba makambo titina na boyinga lo lengi na ya kopesa nzambe merci quoi musiko na kati album ona to sito tu déjà mais ça même so petit biso avant nguya oyo zoyaka bon etikali sikonze monini to kotia éternel mon berger éternel mon berger ya ozama bateli wana nani oyembi yango te voilà ni yango wana toyoka siko nayebi ke berger Florence Joseline oyo na bakestion éternel mon berger bien aimé oyebi ke ntango ozoyoka nzembo oyo te tolobaka ke bateyaka nzambe na kati na loyembo ezali mpo ozala console ezali mpo yo comprendre ke ya solo l'éternel azali berger na yo berger azali mobateli bampate akoki kondima te mpate moko ebunga to na balivre na biso ya kala omoni mingi baoyo bayebi na baéglise évangélique yana livre moko badessine berger azotambola na babrebi ebele moko akwei na kati ya libulu atiki nani babrebi wana ebele wana akei po alanda o wana te fo tosombaka babible na librairie mpo bamikanda na librairie mpo tocomprendre liloba na nzambe malamu alandi moko wana akwei abimisi ye na libulu après ni acontinue na bango tout son bazalaki son batikalaki 99 alandi oyebi yango wa berger ya soloko omoni de motema na yo enyonga te soko oza na problème silence nzambe elakisi absence na ye te eya mpe faiblesse na ye te azotala oki ndenge alobi no mokonzi atelemaka na suka epuis aklobaka na suka soki asa clôture ati mokoloto ata bandoki ya libota batelemi moko ta kosimba yo bosiko na pasi oyo omoni ndenge olobi ke nzambe asungi yo olongi mpona kosala mosala wana est-ce que lelo oyo soki producteur amonani ou bien moto alobi bongai nangi nasunga mama Chancelvi Ibata nalandi banzembo na ye nalandi témoignage na ye nalingi nasunga ye est-ce que okondima to obi oso okoki na yo la vie motakoka azata ah oui mais parce que yo lancé no appel wana te yo lobi na yo na côté ah mosusu ah oui non na vie motakoka azate même ata omoni ke moto penja a voyager ke na ba avion pote koma simanda kone mais asa ya kokate ngali lorsque moto ndenge wana aye ko se présenter ya problème était pas maman tout sola na biso nga l'essentiel kaka na se sacrifier na osala nga tout sola na biso dans la sens wana en tout cas au producteur aye ko mona na mama kande na biso nge moto eza produire ordinateur monene nkolo atana katia donc si je comprends bien so nzamba pesio producteur album ko yake za sous 4 te eza 4 te berger keba ya osala album lokola c'est la Lévo, ça a 30 chansons. Abi, bon, mais là, déjà. Maman n'a pas sauté, producteur par aux alabés, soit dans ça sans chansons. En tout cas, comment on a une révélation. Attends, même si on a le week-end.
akopesa ezali Ezali, donc au comprendre était alobi ezali. Maintenant ce qui producteur a exigé nombre. Oyo et sika ya soukeli wana kolona na raté de façon na magasin na esilité la vérité. Merci maman Sylvie to zo ki na suka émission ya gospel vraiment to moni ke to le bible to oyimbi to moni bonza. Na ba député de la émission va se retrouver dans une consolation. On se retrouve dans mon BH. On se retrouve dans ya le mene tumba. Ce qu'on y a encore comme ton conseil, tout le monde connaît bien sûr, mais na malobasco conseil ne copie pas de pour fortifier bango afin que baye bape bango pe ko avancer na musana nzambe tout na parcours na bango chrétien. En tout cas, merci papa pour la lumière. Kana lingi nzambe mingi. Ben na lingi vraiment peuple congolais mingi. Pekaka peuple congolais te me ba créature nzambe nyo surtout na lingi mingi. Au moins mosala to ça les a mosala nkolo. Ya mosala moto te so eza mosala moto vraiment na baku oto kutanaka nango surtout na bas église okokanga bible ovandi no na ndako obike na okenanga lisusu église te na bana na ndako mais comme eza mosala pasteur te ya mosala moto te donc yo ozaka obligé ozala kaka wana mikolo surtout ozala na église alors omoni netinga likambo akoyemba na jwa kango penja au sérieux makasi papa maboko na nga nzamba pambola ngo na yebi misala ebele mais namoni ke na kati ya misala nyonso tu wana eza tina te o eza penja en valeur makasi eza mosala nzambe et voilà pourquoi na mi boaki na se ya maboko na nzambe na yebisi nzambe ke non na mosala musuna wosate soka eza mosala na donc voilà pourquoi au moins likabwa koyemba surtout ya koyemba to négliger kango te ya solo tozala wana pona kolela liboso na nzambe tozala pe na espoir wana espérance wana liboso na nzambe parce que nzambe azali fidèle azali mona ya moto te po akosa po bien atika yo alobi akokisite oki kalobi na nzela ya loyembo nzambe asali que moto abongola motema moto yo peut-être ba parents ba lembana na conseil peut-être pe ba boaki ça so ba compter bazaka 5 ba compter ka 4 bana batiki na bango ye mais nzambe asali que ayoka mongongo ya mosai na koyemba et puis akota pe abongola motema lelo abanda kosalela nzambe donc kosalela nzambe na loyembo ezali mabete mais o ezali différence ezali lolenge ya kosalela nzambe na loyembo tango mosu yo mona kango moi passe-temps mona kango a moi eloko moka ya bongo misoko django au sérieux okopambola matika nzambe apambola bino ya solo to komi na suka ya émission na bino émission concept gospel so na bi ya bino parce que bino nde soki bino te tarakaka nani otala concept gospel que Dieu vous bénisse to comme vraiment na suka to yambaki lelo mama Sylvie Ibata azala ki mo côté azala ki na batomi mais on se tonda na misapi nzambe apambola frère na biso frère nzambe apambola frère Sharon que Dieu le bénisse bino pe mutu bolinga kabiso mingi nzambe apambola bino na bosanité couple pastoral opala na bana nyonso ya brebis de mon pâturage que Dieu vous bénisse nzambe apambola bino nyonso bisika bozwa mi ba chrétien nyonso oyo nyonso alinga émission en tout cas tozaka na sengo na berger ferrand ce qui est monsieur bandi vraiment zoka que oui bato bazali ko benga vraiment nzambe apambola bino to ko bosanité partout coiffure que Dieu vous bénisse Claudia pe bisika bozali kuna na marché ya Kana la grande Ornella nzambe apambola bino metoko bosa na ndenge nini mukuku nyungu Gislin Sunda oyo lelo ye mokaza ina réalisation elongo na Francobi na M Pro na biso ye moka simbi na caméra en tout cas nzambe apambola bino l'homme à la face d'hippopotame oyo azali conseil spirituel ya émission na biso que Dieu le bénisse bisika azwami na bana nyonso ya église la lumière du monde nzambe apambola bino berger. Merci maman ni na ko pambola kandi ngolobi bande ko to ko soutenir concert gospel na ba appel na bino tout na ba message ko benga vous ko conseiller pe ko apporter un plus l'émission nzambe vraiment apporter pe na vie na bino moi ne vous soutenir émission nzambe bino na kombo na Yesu mamani en tout cas nzambe apambola bino to sukaka
yango na lobi to suki saka bongo te maman na biso Chancel vie ibata kopesa nzamba pambola beta biso nzembo ya elombe mpona kosukisa lelo na bomoi na ngai natotoli alonga ya Yesu Masiya yeni polo na bomoi alongaki Satana mpona na ngomba Golgota agangaki ne kulusu eliya lelo basabatani agangaki lisusu nyonso ekokisami likolo ya maladi likolo ya milimo nyonso bandoki yango na bomoi na ngai nabangaka ndoki te nabangaka maladi te kasi nga nde nabangisaka oyo azakati na ngai kombo na yo le sauveur kosi na yuda elombe ya bitumba na ngai elombe ya bitumba na ngai ekimelo ya bomoi na ngai Yesu elombe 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 ya bitumba na ngai ekimelo ya bomoi na ngai Yesu elombe elombe elomba bitumba bomoi na ngai Seyo ya Jésus ateko bambuna balingi nga lobeba ngai nakobanga te nayebi Yesu ozali elombe elombe elomba bitumba bomoi na ngai Seyo ya Jésus ateko bapiaka to mpe kozanga ngai nakobanga te nayebi Yesu ozali elombe elombe elomba bitumba bomoi na ngai Seyo ya Jésus Shilo yes nzambe azaku nzambe na ngai nayoka nguya na yo na sango lelo yo papa nalingi namona na miso nzambe na ngai nzambe ya solo nzambe na ngai kita papa yo sala nzambe na ngai nayoka nguya na yo sango lelo yo papa nalingi namona na miso nzambe na ngai nzambe ya solo nzambe na ngai kita papa papa tu as dit dans tes parents tu connais le projet tu as formé sur nous projet de paix non de malheur Jésus accompli tes projets nzambe ya solo nzambe na ngai kita papa yo sala amen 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 que Dieu vous bénisse Obina Kawai